Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banda na Biso. Voilà. Bonjour, bonsoir. Bandeko nyonso, bonsoir. Abonné nyonso ya BBC Mpoï TV, bonjour. La grande famille n'alobara toujours que non. Bonjour, bonsoir. Et ambabino, esika bozali na mboka na bino, esika bozali, boyambaka bonjour, bonsoir, et ko dépendre kana air. Voilà. Kota aimé partager, ezanga babino BBC Mpoï TV. La grande famille n'alobara toujours que non. La grâce de notre Dieu nous suffit. Tokumisa toujours nzambe na circonstance na moment nyonso parce que azan nzambe na mawa toza spécialité na bandeko oyo basili kotika biso mais mawa na likolo na biso yango tozongisika matondi tikete nzambe nanga pambo elanga bino nzambe nanga amoni langa toujours bino bandeko. Voilà les abonnés de Mama BBC. La Chine, on est ensemble. Famille Libota toujours focus. Lelo Nathalie film était 10e épisode, je crois. 10e, 11e. Yeah. Natalité parce que lelo pas nabiso mbula moko connexion et l'équité. Et boy penza et boy. Yango bomoni na sale bino ata analyse na poko makasi parce que connexion et tungisi biso lelo awa na ebité pour climat to changer saison. Alors je sais pas. Elo koni ne salemi lelo vraiment connexion est compliquée biso. Ekoufelité, tokota langwa talobi et tokoye la bino lisusu, analyse sur ça. Voilà bandeko, titre na biso bomoni, photo ya miniature bomoni, boko tabo aimé bo partager, bo pe sa force na Mama BBC et osa toujours biso bien. Et voilà, tozo nage toujours na likambango ya liwa ya Jani Fay. Personnellement, nazo sale la analyse ango na kombo ya Jani. Yaliwa na ye nazo sepela na ngote mais le quoi je travaille sur internet matière ango nenge ezoya on est tozaka obligé ya ko sala yango mais avec beaucoup de réserve. Voilà bandeko tolali tolamuki kaka ba problème news ezoya makambo ezobota ma toujours na sima ya liwa ya Jani lobi famille na ye bimaki on a zupe ba appel ba commentaire ba message ba Mama bébé solo bibi ya solo famille ya Jani il fallait pas ba bima il fallait ba déléguer mutu quand na lobaki na analyse nanga ke no ba déléguer mutu parce que mama première dame na biso asa se pointaki ya kozwa charge. Alors na yebité le vraiment na koti YouTube te na yebi internet na yebi news te parce que wifi ou encore connexion est compliqué ngana pourquoi awa ne na moni ndeko moko atindelinga lien moko boy na forcer à ko chaba unité malgré zwinga mbongo ebele na bino natali boy na zwi matière mususu ebimi pona labrine liwa ya Jani soi-disant eza na maboko ya labrine bande qu'on a toujours dit adage moko eloba la voix du peuple c'est la voix de Dieu parce que tozo comprendre te voir ata moi na 15 ans 16 ans 20 ans Azoloba, comment est-ce que Jani, lorsqu'il était avec sa femme là, moi c'est Zonyo Kolae, Abanaiko Bimanandako, et il rentrait encore là-bas. Bandeko nyoso artiste, batu nyoso bazaki pembeni nae, bazoloba la même chose et bandeko leke la bango pourquoi Jani abaneko zonga toujours nanda kwa ya labrine et si longtemps que non azomona ya minene et pas ya labrine. Artiste comédien presque belé ndenge Jani akewana azo solo na bangote pona nini pona labrine bango bazo luka babane ko linga ba sauver ndeko na bango mais ndeko na bango omona koyoka mais ce qui a se retrouvé na makolo ya labrine o nyonso labrine akoloba ya eko répliquer ngo sur internet et voilà accueilli azo solo na maxité azo solo na 2 minutes té azana ba artiste belé o abane suko solo na bangote pona labrine. Mais moi je sais, mobali soki abimi na kati ya ndako ya mwasi, mbala liboso abimi, soki peut-être bakobongisa,
ata ya mbala moko ça va ezo make sense ya koloba ke non libala nyonso eza na matata mais awa babongisi azongi soki se répéter deuxième fois troisième fois et comme idéologie wana eza bien te et comme eloko mususu et surtout soki yo mwasi nde ozodirige mobali tosalaki baanalyse ebele awa neti nga mama BBC nalobaki yango mettre fois deux le premier jour ya bahistoire ndenge bandeki kobima nalobaki très bien bandeko totala yango na misu ya musunité totala yango na misu spirituel il y a une main noire au nagé na liwa ya Jani. Et voilà, vérité, bon, on a aucune vérité parce que nous savons tous, réseaux sociaux, ils ont monde moko ya lokuta, ils ont monde moko ya makambo ebele. Mais suite teni à ba news, ba information ils ont bima. Pour na liwa ya Jani, kota la ba action ou encore ba caractère oyo. La brine abane ko sala Jani, ata biso to ko sala analyse. Ata biso tozalaki wana te mais ba cher collègue naye ba artiste bazo confirmer yango la preuve aneke botala courage au Maxi azaki nango lorsque kotaki na kati ya ndako ya Jani tangu bayaki lorsque bayoki keno Jani akufi Maxi alobi akoma ki boye déjà 30 minutes ba utaki kozwa déjà bimbe eke Maxi elle a commencé à pleurer dans la maison où Jani akufaki. Et Maxi abandé koloba ya eloko eleki tika ezate. Azaki na somo ya blabrinite. Alelaki yaya na ekolanda na ba réalité o yaya bandai kolika nango. Et ba preveza ya koloba keno batumi bale misatu oyo ye moko Jani abandaki kolobela bango sur comportement ya labri na kachanda. Basami mokili baza, batu baza, ba obima bazo loba. Na monaki kutu na c'était quand na salle au bazala qui a eu un garçon liboso ya photo ya Jani au bachaki na salle le monsieur azolo ba yaya nini na salle a quitté yaya le monsieur a kaneli na la brine alors tokoki moko koya ko betela la brine maboko te mais tokoki nde koya peut-être ko telemela likambo ekomi ekwei to telemela peut-être siko basi o peut-être ba se comportera lokola la brine. Dommage bandeko, vérité eko bimake. La brine, azana place ou ya kota. Ezana groupe moko ya basi na poto, bango ba signala bango ba makambu. Nako beta li solo nyonso toute, peut-être on a ki tia lien, ya ndeko mobali oya eko bimisa ba vérité pe aza proche. Aza vraiment proche, ya mutu pe ya pesier matière ango ya confirmer que non la brine baza na place bakota. Elle aussi la dame là azaki pe na kati ya ba maison o ba la brine bakota. Mais yi asala nini alongwa azwa délivrance na une église catholique. Kuna place ango tango bozo kende ko signer. Eza ya ba degré, ya ba niveau. Alobi au niveau oyo la brine azwa ki ezaki niveau ya mabe, il fallait qu'un sacrifice. Donc, point oyo ebimi, pesi référence au ebimi. Effectivement, il fallait que Jani aleka. Et toyoka ki isusu ke non, moi na oja nani la brina bota ki ya misato, azala ba problème neti ya santé, nenge toyoka ki. Mama wana pe alobi ke non, lokola nani la brine na maison na kota, ba sokola bango, azana sémence moko boye. Donc, c'est la sorcellerie pire et simple là-dedans, bandeko. Jani, il a été tué par la brine kolanda ndenge basi obazaki même kiri na la brine. Même kiri na la brine. Bande ko tome lango mbondo te. Eza juste question ya ko beta kaka sikoyo kelelo ya koloba keno bande ko bazana kati ba biloko wana batika. Ba meka kozongela Yesu. Abomi la nani Jani. Jani, il est parti. Le quoi peut Jani azaki na makila pété. Il est parti. Ce qui peut azaki pe na combat ya famille na ye ouverture pe zalaki wana et accueilli. Kolanda na histoire o neni ba obete la biso ya oyo Jani a traversé na ndako ya la brine bandeko NON ezaki possible ezaki impossible ya Jani azonga isuka na ndako wana. Donc, il y a eu des dominations. Babilo kona nyonso ezaki surveillé. Parce que c'est anormal. La serre propre ya Jani abima ki pona koloba. Toyebi ndeko na biso. Sami mokili pe aloba ki yango.
Jani azaki na mobulu a basi. Mais basi babane koliki la été. To comprendre été et pas la brine. Qu'est-ce qui s'est passé pour Jani akoma lokwa muto musala moko bandeko est-ce que c'est possible yo ndeko mwasi ozo talanga ozo yokanga nanga moko na omi yoka na miniti o bandeko na ki ko ndima te ndeko nanga koma ndeko nanga mobali na ndako moko libala akoma boy mobali mususu akoti na kati ya ndako bo memisa pe mwana ya mobali wana bandeko to solo la pembe nanga bébé c'est na ondima ngote lorsque je vois mon frère na étape wana. Comme pour dire que ye moko Jani na kati wana bande ko mona ngote. Mais libanda bato azo mona ngo. Mais ye moko bande trouver ngo normal, c'est parce qu'il était déjà envoûté. Na moni ndeko moko komelinga soit disant maman BBC to condamné Jani te. Ba envoûta qui il paraîtrait il était déjà enfermé ce qui n'a foré. Bandeko yango na loba toujours na ba analyse na na émission na bandeko to tambola na kubanga nzambe. Jani il est parti. Est-ce qu'il avait préparé sa vie à préparer Kinzela naye? À préparer Kinzela naye? Donc, on a mis straight dans ces jours de mort. Bino batona bozo kota la banda kwa nganga. Soit disant bokene koza bikila. Ezo memela bino nini na vie na bino à part le kolabota la nenge Jani akufi. Mais yé la brina kotika la malheureuse toute sa vie. Parce qu'il y aura de retombées. Semence au bazolo bakeno na bana o ya kobota parce que lui a ça sali déjà semence na boy vraiment koloba babilo konyonso parce que ça fait très mal. Na okene ka nango bongo bo comprendre que non la brine à kota ki maison basala ki babikila basokola bango ba mai basala bango babiloko ebele donc ba étape eza ebele o ba proposa ka bango kuna mais la brine ya azwaki ya makasi fallait kaka Jani aleka. Et mibali tout oh bako bimana la brine ba ozo ba semence wana ya keno vie bonga kate okoma lokwa zoba na ye tout bandeko mibali bo luka pe longi ya nzambe bo tambola likolo te bo tala bao ya kufi ça fait très mal. Nakoki ko condamné était parce qu'il a été envoûté. Pour être envoûté c'est-à-dire que non il y a eu une porte ouverte. Il y a eu une porte ouverte. Alors, bandeko mibalo botikali, bokanga ba porte wana. Ya sami mokili alobi. Toya ki koluka na mboko yo, Jani okomi kozonga na cercueil. Okomi kozonga na cercueil, ezo make sense te. Et lorsque si à tout là azoya pona ko informer bato ke non, ba rien, ça fait très mal. Liwa ya Jani eza liwa moko ya bien te. O bandeko mususu bazoso ba courage ba maxi ba 2 minutes bazoloba ba sami bazoloba mais lorsque si tout la zoya koloba ke non ba rien et ça que c'est bébé docteur aïe ça que siko aïe ça que déjà que non 2 ans a okokisa 2 ans te. Mais laissez-moi vous dire bino bokanisi lorsque bokoloba ke non eza ba rien uti wapi lelo to ya ba AVC to ya ba maladie ekomi makasi eza poani il y a la sorcellerie qui règne na kati ya banzoto abatu et ko pesa maladie. Est-ce que Bokyo mona moko a 28 ans, aza déjà na AVC? Est-ce que c'est normal? Et ça normalité. Monde à ténèbres est utilisé. Bino bokali si la brine pona koboma nani le Jani na ba maison à kota ki ezake non azwa masasi ya tchela ebo. Il faut kaka boma e à petit fait. À petit fait. À petit fait on a c'est-à-dire Baboki est dans le maladie à monde des ténèbres. Et l'obi est mon cousin confirmé. Daniel Zagine dit na maladie est belé. Avec na maladie est belé. Bande ko toyebi sabino butu lo kwa moi. Boluke lo nzambe. C'est tout là mais kasu ko répéter babilo kwa na zolo ba wana te. Jani il a été tué par la brine à kota ki batu azaki na bango ekiro ba bima na maison wana. Ba komi ko dévoiler. Alors, est-ce que la comédien mon côté abima lo bakeno Jani Boye abela qui peut-être mutema Jani Boye non ba maladie nyo sona Jani abela qui ba rien ba mité ba tension ba nini tout ce que bozo lo ba wana eza ma maladie déjà basaki basi ba boakeli na monde à ténèbres
Comme pour dire que non, la brine a bandé ko bomaye a petit fait, abomi moral nae, abomi nyonso nae, comme si zoba. Na sima nango ba qui est malade. Aimer partager. Moi aimer beau partager. Je crois lobby pendant na osala analyse. Na fongola li sous pour qui. Alors, bayanzi pe bazawana bango bakina kotalisa tango bakina kotalisa na ba miroir na bango ndenge to yoka bazala ba miroir na bango bakina kotalisa une fois soki ba lobby et que na miroir wana la brine abimi automatiquement c'est elle qui a tué le monsieur bango ne bako decide bako décider to sale nini liboma to bien to boma siko à quoi bon yango na lobaka ndoki azala mayele te ndoki azala mayele te oza mwana muke soi-disant na ya na poto na 28 ans mwana muke mais osala makambo yango te ça fait mal, ça fait vraiment mal. Bien confirmé bandeko basi bao babima na babiloko wana ba relater histoire Janina na kundami te désordre bandi koto ba artiste comédien famille na epekuna oh papa masumu abimaki eza la famille eza ba artiste bosala ba émission te mais Congolais yo karaté ba confusion ezo bima ti le temps ba boma ba kunda Jani et qu'on a vraiment propreté pour na ba tiraillement eza ozo honorer mututé na famille na ba artiste voilà bandeko tokutani nanu lobby bisous bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais. Tous à la fière, Yakuza la africain, tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso.